Oui, il y a du chocolat dedans, non? Chocolat. Qui est-ce qui a fait le gâteau? C'est sa fille. Ah ouais? C'est sympa comme tout. La petite, C'est une valise. Ouais, une valise pour, bah, pour les voyages. Ah. Voyage pour les retraites. Voilà. Faut pas rester à la maison, papa. Faut voyager beaucoup. Tout du monde. Ça, c'est l'aîné Oui, non. ou Non, c'est ma, ma grande fille, quoi. Mais mon aîné, c'est un garçon. Ah oui, c'est l'aîné des filles alors. Voilà, c'est l'aîné des D'accord. filles. Séraphin? Là, on avait la petite dernière. Bonjour la Chine. Bonjour. Boza bien, hein? Ba bonjour na bino, ba bon appétit na bino. Bonjour maman na Mokonzi de London City. Bonjour Karine Mokonzi, maman Château, maman Château. Bonjour papa Félix. Bonjour maman Yvette Matondo, bonjour maman Norvège, bonjour Aimé Donna. Bonjour maman Suzamaba de London City. Bonjour, bonjour, bonjour bino nyonso. Bonjour maman Mylène Mondje. Ba bon appétit na bino, nga nake kolia pe. Eh, la Chine. Ba bonjour na bino, bolimbisa ngai, hein? Bana ya bazosekisa ngai, nazokende kolia. Bozela nanu napesa no bana bambote ba ya mikolo. Salut, ça va? Eh, donc awa nake kolia. En tout cas la Chine, toza ensemble, on est ensemble. Bana Nzambe, Nzambe atikaka bana na ye te. Biso pe ba mama tokoki kotika bana na biso te. Tozala toujours na bango, quel que soit, quel que soit, tokoki pe koboya bana na biso te. Tokoki koboya jamais. Mama aboyaka mwana na ye te, ata aza moto ya liboma, ata aza kizengi, mama aboyaka mwana na ye te. Donc toza wana mpona Karine Mokonzi. Karine nde motu azosala biso esengo. Bamama tozala pe na esengo, tozala na esengo, tozala na bomoko, tozala na bolingo. Nde yango wana tolanda motema ya Karine, tolanda motema ya Karine. Tala ba étudiant bake pe kolia, bake kolia, bake kolia. Awa nga pe nake kolia. Donc voilà, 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 voilà. Donc la Chine, Nzambe azali Nzambe, Nzambe bikamwa, Nzambe azalaka na bikamwa. Tozalaka na motema ya kosupporter. Mama asupportaka bana na ye. Alors tosala ndenge nini? Biso tozela nanu makambo tututututu eleka. Bato bakotumela mwana na biso nde tokosan charge na bango. Donc tokipe makambo mosusu te, tozala pe mpenza calme, tozala kaka calme, tomelaka mai ya pio, tomela vraiment mai ya pio, tokipe makambo mosusu te. Vraiment la Chine, toza na temps lisusu te ya kokipe makambo e. Toza lisusu na le temps te ya kokipe makambo ya bato misusu. Donc biso oza wana kaka la Chine mobimba, biso nyonso toza bana moko, papa moko, mama bo moko, papa bo moko. Donc tozala bomoko vraiment, pardon, pardon, tozala bomoko. Po na famille tozalaka moto na moto aza na caractère na ye. Bana pe oboti bango, moto na moto pe aza na caractère na ye. Donc makambo mosusu po tomilimbisanaka, tomilimbisanaka. Mabe eyaka nango kaka, mabe eyaka nango kaka, même bolinga bolinga te, mabe eyaka nango kaka. Mais soki boyebi ndenge nini ya kobongisa mabe wana, ekozipama mpenza lokola mabele, ekozipama lokola mabele. Moto moko akomona mabe wana akozala lisusu te. Donc voilà la Chine, Toza mpo na Karine Mokonzi. Ngai mpenza nazoloba, naza na le temps te. Ngai ka na signa mpo na la baronne. Karine Mokonzi nde makambo. Karine oyo wapi? Nana nga akomata au-dessus ya Karine. Non? Moto aza te. Ezala biso ba mama, ezala biso ba papa, moto moko aza te. Karine nde Karine. Eh? Mama eh naoyebisa bino combien de fois Karine nde Karine. Karine kaka Karine eh? Karine Mokonzi. Eza vraiment il faut ko prononcer yango bien Karine Mokonzi. Eza te tooloba neti bana poto Karine Mokonzi. Eh, non, Karine Mokonzi te. Karine Mokonzi. Mokonzi penza. Aokonza. Pe akokonzaka kaka. Ntango nga nalobi aza na vacances parce que aza na vacances. Vacances eza na ndaku, vacances eza na voyage, ça s'appelle vacances. Donc aza na ye azopema na ye. Azopema de temps en temps abanda obwakela biso mwa video. De temps en temps mpe soki alingi aloba alobi. De temps en temps soki alingi aloba nete akoloba na ye te. Donc biso toza wana. Toza wana mpo na la baronne. La baronne nde makambo. Bolimbisa hein. La baronne nde makambo. Bonjour mama Olga Kabelo, mokonzi ya bakabelo. Batika yo mama Olga Kabelo. Kabelo na yo ezanga sans faute. Ezanga mabaku. Eh mama, mama Olga Kabelo ezanga mabaku papa mama. Batika yo, baozwa kabelo ya boye wapi? Oyo ezosala neti suki na yo, bakozwa yango wapi? Baosala quelle qualité? Qualité faut ete epa na yo. Donc la Chine tokomande na biso bakabelo, tolobela Karine, tokumisa Karine po tozala bien. Toza na mulongo na biso ya Karine, toza na makambo mosusu te. Karine aza na makambo ebele ya kolobela ye. En tout cas, beau frère na ngai hein, nasali ye pim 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 pim, asutuki lokola likelela amoni amoni nyoka. Ih, nzambe makambo eza hein. Azalaki na tram, azalaki na azaozela bisi, amona ye nga te, nasali pim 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 pim. Ale asutuki mpenza lokola likelele, likelele abangaka nyoka hein. Eh, la baronne, la baronne, la baronne azomelisa bato diarrhée. Baninga baboyaka diarrhée, yo olingi diarrhée. Baninga baboyaka diarrhée, diarrhée elalisaka bato kimia te. Mais yo ozoluka diarrhée. Eh, la baronne. La baronne mokonzi, la baronne mokonzi ya youtubeuse. Karine aza mokonzi ya youtubeuse. Eh, mama youtubeuse. Po ye nde mutu. Botalaka napesaka bino ka mwa exemple moke hein. Botala nanu ndenge internet elali. Internet elali. Po mama YouTube apesi nanu ba sujet te. Internet elali nalobi na bino do tosakanaka te, toninganaka te, toboyaka te ke Karine aza vraiment mokolo ya internet. Aza vraiment na mokolo ya internet. Ye moto apesaka actualité na Congo mobimba. Ntango nalobaka asalaka alimentation, asala alimentaka, alimentaka ba chaîne nyonso oyo eza na Congo. Tolongolaka ba chaîne politique hein, po bango baza babundelaka mboka, balobelaka mboka. Mais oyo etangami ba chaîne wana ya YouTube, Karine nde mutu ali asalaka atiaka yango énergie po ba chaîne wana etambola. Ba chaîne wana etambolaka po na la baronne. Donc voilà la Chine. Voilà la Chine. À tout à l'heure, ba bon appétit na bino nyonso. Ciao ciao, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Bye.